Dona sokokati. Ozokokate. Pande tumesa ngale kinanga. Mele kinanga tinga ya pasi pona ngale. Nisaka ka nzambe apisa ngabu so makasi. Nzambe apisa. Ma ministre. Bonjour na mama. Mama biso tutiki mokumba na maboko na tala Dudu akindeki na place. Dudu aboti bane belé. Tozo senga mama yoka biso mawa ko ya Dudu ya bano pe bazali awa bamona telongi ya tata na asumeni ezo belé. Tobota maki tozo kola. Lelo kotika biso mba mobo atakuti ebike azali na problème moi santé za ko déranger mais akinde mbangu mingi dubaki mbangu mingi. Tout d'abord nga naza mo Christo pona koloba ke mort ya batu eza plan mokano ya Nzambe ninga sala makana ye. Reko Satan de l'auto sur la note tantôt ba biso lobi pe bien mi jwa ko faki. Aisika Dudu azaki ko vanda mona lem so uta muziki na ye ayibi ke o eza famille o eza lupango na biso na koleli ya ko tumisa ba mama na ko tumisa ba sœur wana donc Dudu azama masimani. Voilà, très chers internautes, merci pour la fidélité na bino na chaîne na biso MJ Télévision. Merci beaucoup. Na ba abonné fidèle au bolembakate, au bolandaka toujours be émission na biso tout le temps, au bo commentaka bo emakapé bo partageaka ba vidéo na biso. Lelo naza vraiment na plateau te nazo présenter émission na nga libanda, nazo présenter émission na nga na se amoyi. Pona nini pona zo kabola mawa na ngai na famille ekufeli parce que Bible lobi ke to lela na bandeko bazolela. Lelo boy MJ Télévision nga Sylvie Bahati nazole la Dudu Adula tozole la Dudu Adula azaki moko ba animateur munene na kati orchestre Zaiko langa langa Dudu Adula azasu na bisote Dudu Adula awumeli na orchestre Zaiko langa langa ya nyoka longo lelo boy atiki biso ezo sala passe ezo sala mawa na tokitia MJ Télévision tokitia sur terrain tokitia na matongi na masimanimba A71 bisika pi Dudu Adula akolela ndeto kozoba interview ya famille na yeto kozoba interview yeba ndeko o bakola na Dudu o ba monaka Dudu Adula ndenge nini azobota mandenge nini pe azokola na ndepe Dudu Adula kufi bakoza toujours na témoignage ya kopesa pona ye oui bokolo ba ke non Sylvie Bahati mutu so akufi akoma aka malamu pona mutu nyonso taza yaki mabe non Dudu Adula tito yeba ye to tikala koyoka ye na ba clash te to yoka ete Dudu Adula fingi o amanke nyoka longo respect o amanke Kofi Olomide respect etikala kozala te Dudu Adula molimone epe manakimia tozolela na Zaiko langa langa tozolela pe na famille biologique ya Dudu Adula o bazana Kinshasa pe ba o bazali libanda mboka. Voilà, très chers internautes, tozo continuer toujours à kolela na bandeko ba kufeli parce que Bible lobby to lela na bandeko ba kufeli lelo MJ Télévision tozo kabola mawa na famille ya Zaiko langa langa tozo kabola mawa na famille biologique ya grand animateur ya mboka na biso Congo animateur munene ya Zaiko na kombo ya Dudu Monga Adula Dudu Adula o te kotika biso depuis hier na mikili ya poto na mboka Bruxelles Dudu Adula vraiment anyokwa makina malade depuis 2023 et Nzambe ayeko sani ko zo molimo na ye mukolo ya lobby dimanche awa ndi nazabo nazana aveni masimanimba ndika bozo mona masimanimba na matonge bisika wapi Dudu Adula akolela ki Dudu Adula apasaki vraiment en France awa bien que lelo baza souté lopango basi bateka yango biso to kiti awa na ekozwa bandeko baza na avenue o bamonaka Dudu Adula ndenga zo kola o bamonaka Dudu Adula ndenga banda ko sepelisa ba amoureux ya bonne musique tozana papa papa bonjour kombo nani kombo na ngai Lokwa Joseph Mijo sobriquet Mijo Papa Lokwa Joseph na benga ka vie Mijo ko ça va bien vie Mijo
En tout cas, toye a beaucoup plus poto solo la makambo etali matanga ndi mokolo ya lobi mais kana ko expliquer biso na Doudou Adoula oyeba ki ndenge nini et puis Doudou Adoula apporta nini na musique ya na musique na biso Congo et beaucoup plus vraiment na Zaiko langa. Merci beaucoup na ko banana no liboso Doudou Adoula aza mwana oyo abotami na biso awa na veni. Et puis Doudou Adoula azalaki na ba grand frère na Emi Balé ya Jean na Coco ya Jean asila kotika biso mais Coco azali et puis azalaki susu na grande sœur na Bijou et pratika biso. En bref, Doudou abotami na 1967. Oh, azalaki nena no hein. Alors Doudou Adoula abandaki liboso na orchestre Oka. Orchestre moko ya mike après et puis comme na les flairons. Les flairons orchestre nan. Bon en tout cas ya mike et puis aye ko tanga na école moko boye na Bandal. Bakota makelele kuna ezaki école moko ya formation. Nde sima wana Doudou aye ko s'intégrer na kati ya Zaiko langa. Ah, s'intégrer na Zaiko langa na ba nini? Plus précisément, en tout cas si je ne me trompe pas, kozala na ba 72. Na ba année 72. Oui, mais azali na kolanda Zaiko. Abandé kolanda Zaiko. Kolanda Zaiko, a été d'abord fan ya Zaiko. Oui, et après ndeko comme animateur. Siko oyambaki une nouvelle ya mort na ekoma tango lobo vandi vemijo oyoki ke Doudou Adoula azasulté Doudou Adoula Zaiko atiki biso oyambaki nouvelle wana ndenge nini. Vraiment tango to apprenaki yango et puis biso pasi parce que tu es que Doudou azobela azana poto mais ko apprendre que akufaki tozwaki nouvelle yango ezaki samedi et puis biso pasi donc akufaki depuis samedi. Oui. Ah OK. Et puis biso pasi mingi. Alors vraiment Nzambe yende pesa kapé Nzambe mutu azwaka. Donc pour na biso to perdre maman élément moko oyo Doudou asepelisa biso na kati ya matonge ke moko ya ndeko na biso mwana biso apesi biso quand même valeur sur le plan artistique côté musique. En tout cas Doudou azaki brave na musique. Doudou azaki brave mais lelo boye tozomona na Zaiko bazokufa belé na Zaiko langa ya Josa Nyokalongo azotika toujours tomonaki Merijo auta ko tika biso je crois ba série ya ba Covid-19 et après sous nono atala ko wa uti okufa na 2023 awa et lelo boye Doudou Adoula atiki biso mais Nyokalongo aza toujours makasi Nyokalongo aza toujours en vie. Okoki ko loba nini par rapport ya wana ya ba mort ya ba animateur Zaiko de bazokende. Bon, tout d'abord ngana za mo Christu. Pona ko loba ke mort ya batu eza plan mokano Nzambe ninga sala makana e. Oreko Satan de l'auto sur la note tantôt ba biso lobi pe jemi jo akofaki. Donc na point wana na ebi ninga ko expliquer te. Nyonso zaka Nzambe ye moko nde apesaka pe Yemoko azwaka. Biamijo oza ancien ya Masimanimbe puis ya quartier au Matonge. Souvenir nini ya malamu ozo garder pour na Doudou Adoula? Souvenir nini ya malamu na garder pour na Doudou Adoula? Tout d'abord Doudou Adoula de mon côté azana no beau-frère nanga. Za beau-frère. Aza beau-frère nanga. Abala. Oya aza Mbuza. Grande sœur nanga. Mobile na ye aza côté musu Mukongo côté musu Mbuza Maungu aza ancien joueur ya Daring de Doudou azaka une part aza beau frère na biso. Donc chaque fois zaki so aza na kin abande pe ko lekela yo pe mwa mbote mwa solo pe ya malasi
Oui. Moi pe mbota likasu pe bande ko zanga te. Awana ko zanga te po azalaki d'abord beau frère nanga. Et puis azaki oyo tolingaki mingi na kati ya vini. Dudu Adula zaki o bolinga mingi na kati ya avenir lelo boaza soute atiki biso message okoki ko lancer na famille biologique na ye na bandeko na ye ya musique et puis na nyoka longo o lelo boye ole kutu ba Dudu Adula nde ba kunda ye parce que obi Dudu Adula aza né en 1967 oui. Tandis que nyoka longo aza ba série 5 mais lelo boye nyoka longo azotikala ba animateur na ye bazokende ba musicien ba méridio bazokende mais nyoka longo aza toujours na moment douloureux oyo message okoki ko lancer na nyoka longo et puis na famille biologique ya Dudu Adula particulièrement pe na mwasi na ye. Bon, on a présent Josa, na koloba vraiment azaka na courage pour Dudu azaki petit na ye. Vraiment petit na ye pe d'une part ami na ye. Pour ba secret mingi ya Josar, en tout cas Dudu aki vraiment lekini a confiance. Azaki na etango nyonso. Vraiment ezali passe na motema pona présent Josa, mais tout ça la bonne nzambe nde apesaka ye moto azwaka. Alors présent Josa courage kaka. Courage kaka Zaiko kolembate mouvement et continuer kaka. Osoki yo polembi Zaiko bungi. Courage ya Josa nyoka longo kolembate continuer kaka po image ya Zaiko ebungate et puis Zaiko langa langa ekufate. Viemi jo bozaba na matonge Dudu Adula pe azaiki mwana matonge endenga kufibino koto na quartier bozo organiser makambo ndenge ni bolingi matanga ngo ezala ndenge ni. Moi ba réunion bandi déjà ko salama. Bon, biso to décider ka en tant que bana avenir to décider ka ke matanga ezala kaka kuna na se pa bango bazalaki. Mais kuna bateka déjà le pas. Oui, bien sûr bateki mais to ko tiango pa ba makamizile. Ah oui oui. Et pas ba makamizile parce que image pas makamizile les image oyo ba musicien ebele ba bande pe osa ba répétition na bangwana entre autres papa Wimba ba bande pe ko répéter et pas makamizile. Merci beaucoup papa ba mère vena 2 ou 3 personnes au balingaka yo. Bon, tout d'abord meilleur vœu na leki nanga za libanda Prosper et puis meilleur vœu na ami nanga aussi Didier azapi na Paris. Et puis meilleur vœu aussi na grand frère Nangai Lokwa Kanza. Lokwa Kanza grand frère na yo. Oui, au présenter pe ba meilleur vœu. Oui, ba meilleur vœu grand frère. MJ Télévision eta makamu kilimo bimba. Merci beaucoup Viemi Jo tozwa pe bande ko mususu tozakaka na masima nimba tozozwa pe maman ko opusana maman ko avancer déjà et pas à moi na matonge lelo vraiment. Bonjour maman, kombo nani? Bonjour, kombo ngai maman bienvenue. Maman bienvenue. Oza mwana avenue masima nimba. Na mwana masima nimba na bota mi na kolia. Oyebi Dudu Adula. Na yebi Dudu Adula azaleki na nga petit frère na nga. Dudu Adula azaleki na leki ya quartier. Omona endinga zobota ma omona endinga zokola. Bon na koloba so diza ape leki ya musika te nga kwa zanga la bota mi ya landi. Na age na. Mais ya mopanda otinda boybe moi zanga te. Kana ipe biloko oli ate te. Agile kiponga botani nga botani 63 ya botani 65 da to la to zaka ba promotion ya deux abo baninga kwa Dudu Adula za soute mama atiki biso tango ka ki nouvelle wana mbaki yango ndenge en tout cas ça là qui passe vraiment kotala kaka Dudu accueilli vraiment très tôt donc les rezana no belé mais tout ça ni eza passage obligé nzambe te permettre vraiment mais et ça lui passe pour vraiment matonner to leli de parce que vous perdre trois équipes mon côté na bino et puis op abande ko no so na Dudu Adula to bazomona mba moko avenue abota mo akolela masimani mba meli aza soute ate vraiment vie siko tozana masimani mba luponga ba Dudu Adula eza wate
Bon, toko le bas, le point Doudou Adoula, ils ont sauté. Mais Doudou Adoula, Azaki moi na venu. Donc maintenant Doudou et au salam na venu. Donc ils ont sauté Kenda. Bateka. Bateka. OK. Bateki le point mais Doudou Azali kala masimanimba. Et pas la famille Makamizile et pas la famille Aboli. Donc on est qui vraiment ici ka Doudou Azali ko vanda mon alem so route musique na ye ayebi ke o eza famille. O eza le point na biso na koleli ya ko tumisa ba maman na ko tumisa ba sœur on a donc Doudou Azama masimanimba. Pourquoi ba Doudou Adoula belle vraiment? Bon, Doudou Adoula étant tozalaki to ka Doudou azaki na diabète. Le meni Doudou eza diabète. Azaki akomaki diabétique. Atiki bana. Oui, atiki bana. Atiki bana, poto misusu azalia. Lelo boeza ikolanga langa eza orchestre moko munene obiso nyonso toyebi. Mais chose grave na 2023 to ute kokunda nono atalako o azaki moko ba animateur yekuta ya liboso ya Doudou Adoula na Zaiko atika kibiso ba période ya Covid-19 na 2020 tokunda ki pe Merijo o pe corne e ya kibu. Déjà bato mineno babande kopese na Zaiko baza soute ya Josa atikali mais habité soko kozala na message moko un message mo fort o ko lancer et pas nyoka longo wazolanda so caméra na biso oh toko ko lobaneti ni Doudou Adoula azaki mwana ya nyoka longo akilekiti mazaki mwana donc nyoka longo mutasali Doudou azala donc na ebiki matango eza maboko ya nyoka longo. Matango eza maboko ya nyoka longo ministère ya culture et art pe ba obimisa mbongo mais tangeza pour wana ki papa na ye mutasali yaza siko depuis Doudou Adoula kufi papa vie mi joabi Doudou Adoula fakisi ba bo qui nouvelle samedi ba musicien nini déjà o ba leki déjà awa en tout cas pe na yebite pour la vandaka au moins la biso vanda katal pa on est siko na bimi pendant le kala ki matanga mo la lemba ndelo ko na vanda ozela mama moninga wana tozo kendo ko toke matanga ezali journaliste mo ko feli moi ça matanga oui na moni photo nde on toke azamwa to ko moni na kacha venir donc on to assister bango donc na yebite ceux qui vraiment ba journaliste bazoka mais soit disant na ko ki lobby ba journaliste ba leka ki na ton lobby ba ninga bazala pour ça interview merci maman tokomi na suka ya interview na biso après awa biso to kita tiku na place Doudou Adoula abota ma place Doudou Adoula abanda ki apolela ka to kende pe kuna tozo image lo pango puis tozo pe quelques interviews ya bande ko mususu message nini ko lancer na bande ko nyonso o bazana poto bazolanda yo o na minute o minute mais parce que mort ya Doudou et puis si vraiment pas si mort ya Doudou bato ba s'attendait na ngote mais subitement to apprendre une nouvelle que Doudou Adoula azasuna biso que Doudou Adoula atiki biso vraiment eza passe marrant donc senga kaka to na kimia to balela Doudou Adoula na kimia nyonso surtout vraiment bon moko tango iso o ezalaki donc to continuer oti na demeure ni asuka d'accord ekoya en tout cas wana na ebite pona yoki bato biso ba lobi ke encore ekoya il faut Doudou balela ye awa po awa ekoza honneur mingi par rapport na poto mais tam suba na so ba décider o baza kuna babi ke to kuna papa na biso donc et vous avez pas mis pour hier mais vraiment en tout cas bato bazo souhaiter ngo corps à Doudou et ya maman tozo chité na yo ba meilleur ve na yo na deux personnes au balingaka yo otala bango ba mona yo ko ba mona opekala na njango wana bala wa bala mbote na bato tout cas la pesi mbote ya bato balingaka na yebi ke bozo landa ngai na mwa masimanimba na apela bana na poto bon et baninga donc vraiment la pesi bino mbote mingi tolela Doudou Adoula na bomoko na kimia nyonso. Merci beaucoup maman tolela Doudou Adoula na kimia pe na tolele na bomoko pe na kimia nyonso toza toujours na masimanimba dani chimanga tozo kita penza kuna toko mabisika pi Doudou Adoula abande ko vanda mama abi azo accompagner biso tozo kende to kende ya Doudou Adoula pesi passe maman pesi passe vraiment toucher ba
bango babi ezalaki depuis 0R fils na ngai bisi ngai bakomelaki na 0R mais ngai nazozwa yango lobi ezalaki na 7R. Obande ko se préparer que l'église moi na yo kota yetsanga o mama papa na chiko papa bana chiko wa mwana kasi papa devant confier vraiment ndenge ezalaki liboso toyoka dudu na pasi mais c'est le col ebungi bato donc c'est le col bato babosani il doit se prendre donc toujours avancer maman zo accompagner biso alakisa biso lopangu ya badudu adula siko ana matongi ana masimanimba organisation boza kosala ndeni mpona matango na butu bozovanda toujours vanda lebi vraiment tout cas esamaki avant-hier na 0R oui ezalaki à 23h donc bilobi na ntongo nde tovandaki ntango toyoki biso osi tokendaki église to toye nde tokutanaki tovandaki na se wana ke tokobongisa po tolela video dula na masimanimba po ezalaki mwana ya masimanimba otamina masimanimba. Voilà, toujours continuer toujours émission na biso toza en balade na ni masimanimba ona kokabola mawana famille oyo ekufeli bien que dudu adula azala susu awa te libota pe za so te lopangu basi bateka mais histoire na etikali ya ba empreinte sa dudu etikali toujours na masimanimba et puis mutolo na bakundango na masimanimba matanga na pe kosama awa comme référence bato ba koya awa oui bamoni eza pasi pe mawa ko perdre engambe mobali boye et puis du doigt avec na nous jeune donc 67 moi en 67 moi en 65 ça fait vraiment mal hein? Adrien Nyengele Kamanya agir mieux agir ensemble plutôt fondation en tout cas et puis si pas Simon il y a Doudou asko to komi bisika dudu adula botama bisika bakunda mutolo na ye lopango yango bien ki bateka mais bomoni ambiance ande zali batu bango déjà bavandi donc bo senti matanga bien que baza bien habillé bien parfumé bien maquillé mais bilongi na bango eza toujours bilongi ya tristesse parce que matanga lelo za suto za salité matanga lelo comment oye matanga o se parfumé ndepe to moni ndeko na biso ba mama biso bavandi awa tokozwa bango pe moi interview toyeba soki baza ndenge nini na dudu adula. Voilà très chers internautes ka ndenge na uti ko annoncer que toza déjà ana masimanimba en face à bozomona eska portail efungwami eza lopango ba dudu adula basi batekango mais o eza famille ya dudu adula famille biologique na ye. Bien maman, bonjour maman. Bonjour. Mes sincères condoléances. Merci. Kombo nani? Ma bébé. Ma bébé, ozandenge ni na dudu adula. Dudu azaleki nanga. Azaleki na yo na mwenka bilongi corpulence na moni. Dudu azaleki na dudu lelo azasu na bisote, dudu atiki biso. Je crois depuis samedi tout attiqué mort il y a nouvelle il y a mort il y a Dudu adula ou yambaki yango koma na me pesi biso pasi tiso to kita tan pasi voix peser au kita maman matsa moi voix na yebi ko le ma wone pasi mama to kokate pasi passe. Si comme maman nde to na na se renseigner na avenir, mais singa ke awa nde place dudu abotama. Mais fabi ke lopangu ba famille za la suswate, famille za suswate mais na monde bino bovandi awa. Matanga siko ezo salama awa to pe matanga za na place musu ezo salama ana Kinshasa. Ana Kinshasa matanga ezo salama awa. Ka awa. Et bo sangani na bandeko pe ya Zaiko bandeko Zaiko baza awa parce que nyoka longo aza na poto mais bandeko bazali awa bandeko bazali awa pardon
bandeko bazali awa nanu baete bazaiko nanu baete et ba musicien musu depuis Doudou Adoula atiki biso basi bakomi awa tomoni moko te. Je crois ba okoma déjà Dani Chimanga parce que problème les complications ils qui côté adresse donc matang ils a déjà masimanimba A69 A71 bisika wapi matanga Doudou Adoula eza ko salama ana Kinshasa siko à propos ya ba organisation bino famille boza ko kanisa nini Doudou akunda makuna tope corps et ya awa Mama Doudou atiki bana ebele il faut korea bana Doudou bamona elongi ya tata na bango bana musu baza musu pe baza bana poto donc il faut corps à Doudou et ya il faut ya siko dans ces cas n'habite soko za na message ko lancer na maman ministre ya biso ya culture parce que ba obseko ekoko ya toujours mboko ebimaka epa na yenda obimisambo n'habite soko lancer message et pa bandeko na biso oyo bakonzi ya mboka na biso to pe bandeko a Doudou Adoula oyo ya musique o baza na poto parce que bango pe bakoyi pe ko s'organiser na ndenge na bango bakoyi pe ko bunda ko kotsa ba mikanda pour que corps wana eya pesa bango atamwa liloba par rapport ya c'est que ndenge famille bozo linge ya awa na ma ministre bonjour na mama biso tutiki mokumba na maboko na tala Doudou akindaki na place Doudou aboti banebele tozo senga mama yoka biso mawa koro ya Doudou ya bano pe bazali awa bamona telongi ya tata na mama ndenge na lobi tozo senga ka korea boyoka biso mawa bano bazali awa bamona telongi ya papa na bango o bazali kuna bakoyi koya me bao bazali awa bazana moyen te kozala te mama boyoka biso mawa na bandeko ni baartiste nazo senga boyoka moninga mawa bosangana boka moninga mawa o bazali kuna Doudou ayembaki mutu nyonso asepelaki na Doudou siko moninga aza susu te makambo matanga eyali teke opona onga na orchestre boye onga boye te biso toza bakongole toza mutu moko soki moninga akei bino ya mosusu boyali tosangani kaka tovanda esika moko po tolela moninga. Et depuis Doudou atiki biso nyoka longo asi a contacter bino famille asa contacter mais na biso te na bana na bandeko mosusu azoloba nini par rapport à matanga te na biso te mais na bandeko mosusu ipaka soli na bango na biso toyebi te na biso nanu tosololi te. Merci beaucoup maman pour la précision au biso par rapport ya matanga oyo ebele bazolo ba Doudou azaki nanu elenge parce que 67 ans azanano Doudou vraiment abeli nini to zo précision et pas inayo parce que yo nous a mis placé ya koyebisa biso maladie Doudou akufeli mama na koyeba te ya belaka diabète Doudou azamuta diabète mwana mokita ke poto o ba changer makila o boina boy azaka diabétique. Merci beaucoup maman, merci et merci puis MJ Télévision tokaboli vraiment mawana bino bambote na yo na des personnes au balingaka yo bien koza matanga moi ba meilleur ve et ko sala pe bien. Maman na ba passo na zanango bande ko ka bomoni nga moninga na bino na matanga. Wa ko ka biso mawaika to participer to vendre sika mona matanga. Nazana pasi na mawa na boite na kusuite babona nina banowali lokwe nowali zwana babona mais nazana matanga oyo aibike nazaka muninga nae toto na kata famille aya kato partager ma biso na bango mwananga. Merci beaucoup maman. Merci. MJ Télévision et Kaboli mawana bino tozo zwape maman mususu aza pembeni to solola na ye toyoka ye pe aloba ba souvenir bon ba souvenir malamu o azo garder pour na Doudou Adoula. Bonjour madame. Bonjour. Kombo nani? Mama Mina. Mama? Mamina. Mama Mamina. Merci kitoko.
Dudu Adula atiki biso ozaki ndenge nini na Dudu oza nani pa Dudu Adula to pe Dudu Adula aza nani pa na yo Dudu azaleki mort ya nouvelle ya mort ya Dudu Adula oyambaki yango ndenge nini nanga pa oloba te tembaki mabe makasi Cisco mabeza kaka ba souvenir nini ozo garder pour na Dudu Adula ba souvenir ezebele tobotamaki tozokola lelo kotika biso mbamo boye ata kutoyebi ke azali na problème mwa santé eza kodéranger mais akei nde mbangu mingi dudaki mbangu mingi nzambe mayoba message nini okoki kolancer na président na ye parce que Dudu Adula awumeli na Zaiko Dudu Adula asali bambula ebele na minute oyo nyoka longo auti koperdre vraiment moto ya monene parce que animateur oyo mosu azalaki wana nono atalaku atikaki biso na 2023 Mericho atikaki biso na 2020 période ya Covid-19 et lelo boye Dudu Adula pe akei nayebi te so okoki kozala na mwa message moko oyo ekoki koreconforte nyoka longo na moment oyo par rapport ya liwa ya Dudu Adula namoni na oloba te omoni Dudu akota ezali ko mwana moke nyoka longo aza lokwa biloko na ye alowa papa na ye donc aza ebele mpo na ye po age Dudu akota na Zaiko azalaki trop moke mais afandaki na ye mingi ekoma mpe ya libota donc toyebisaka ye moko ayebi bana baleki ebele oyo bana na poto bakoya Kinshasa mais oyo moye bakende eza te donc bana awa nyonso baolela lelo balobi na nga tomona nyoka longo mais eza mwa moka uta obengaka na ba 11h awa aza Afrique du Sud mwana Dudu moko ayebisi nga alobi mama Mina naotosola na président nyoka longo abi naotosola papa nyoka longo a confirmé pa na ye ke corps koya bon soki ndenge alobi wana corps koya eza mpe bien mpona biso na bana mosuku bayali awa donc nzambe asuka kaka Dudu aya tomona ye tolela ye ndenge esengeli nzambe asunga kaka corps a Dudu eya boye tolela ye ndenge esengeli bino famille awa siko matanga ezosama parce que jusque là bato baza vraiment na adresse exacte te nayebi te toyebi kaka ke matanga eza na masima mingi mais numéro toyebi te soki kopesa bandeko adresse bisika vraiment matanga ezali matanga eza masima mingi ba 71 ya masima mingi ba 71 lelo nazalaki pa bokomesa kuta baka oya boye mena ya comité donc tozali alobi tofamile na bandeko tozalaki ebele na bana nini lelo ta lundi mosala bake quand même na pokwa baozonga donc tozali awa merci beaucoup maman Mamina nayebi te soki okobakisa mwa liloba par rapport kaka ya baobsèque ya Dudu Adula na moi biso elo tosenga nzambe apia biso kaka makasi makambo nyonso eleka nango na kimia elo naosengaka yango wana merci beaucoup nzambe apesa bino makasi makambo nyonso eleka na kimia merci beaucoup maman Mamina Lela ya Dudu Adula, ça fait vraiment mal parce que 1967, bon, eza ebele, eza pe mouki, mais pour na Dudu Adula, eza vraiment mouki. Ezo sa bisonyo so pasi, toza awa na famille ya Dudu Adula, bisika pi Dudu abotama ki bisika pi bakunda imutolo na ye, bisika pi paza iso auti poto, il faut aya ko tike la bandeko, mo eloko, mo enveloppe, nesta ba feti bo akoya, mo mutuka, ya bino angwana, soso, masanga loso, mais lelo boy Dudu azate nani akosala yango naza mama pembeni ya mama Mbote bonjour mama kombo nani mama Yvette Dudu azaki nani pa na yo et puis oza nani pa Dudu nani za kuluta Dudu oza kuluto yaya Dudu oza yaya Dudu nazo kokati ozo kokate Pande tumesema ngale kinanga. Lele kinanga tikinga ya pasipo nanga. Nisema kaka nzambe apesa nga biso makasi. Nzambe apesa bino makasi na bana na yini.
mais tu sais maman vraiment pardon maman ministre. Maman ministre. Kotika biso te maman na ngai. Tala Dudu azana molongo ya sombo ya famille pe ya bana. Bana bazolela bakomona papa na bango. Apisa biso bandeko na ye toya biso tomona ta ndeko na biso. Biso biso pasi. Na éviter na koloni kaka ndenge gante na lobi. Kaka ndenge wana. Na kama so koloba tu. Nzambe apisa biso ye imonde nzambe kaka mutazuye. Nzambe ngosa lokumu. Maman, c'est vraiment pardon. Yo quand so mawa pardon. To siki so aboko ko mari ke so mawa. Ko ande ko na biso yande ko na nga ya. Ngai moko ona kene ya ata ko na ko komba e pa to ko tika ina nda ko ya stinga ki. Nda ko ya zwaki. Mama ko tika biso te pardon. Yo ke biso mawa. Yo so va mawa mama pardon. Pardon, maman, oza vraiment abati na kozwa autant mingi te na ebite soko eko za na moi liloba moko eko bakisa parce que na moni vraiment za na choc oka ku koloba te na koki ko kozwa œuvre tant mingi te message na nini par rapport ya matanga oko ko lancer na batu ya Zaiko baza na poto et puis bandeko mususu ba musicien o bazali awa par rapport ya matanga ya Dudu Adula. Matanga ya Dudu ya lengolanga Dudu eza na masmani ba 71. Et pas motolu na yeza. Ba oyo nyonso ba musicien ba ninga na ye ba ke Dudu azali na masmani ba 71. Ba ya to sangana to za kopomi to ba ni to kusala. Kwa Dudu atiki biso ba famille na ye. Bien sûr, bon peut aller on est là ba famille comment peut la famille na yi batika biso ke ba ya ba masun ba 70 masun ba 71 et pas il to adula bon mwana izala na mutolu na yi. Voilà, on a changé cadre. On a continué dans le lopangu, bisika wa pipo ezaki pe famille à Dudu. À 70 et puis à peine ngambo à 76 pe ezaki pe esika puis oh Dudu pe ba famille na e bazali bango pe ba mona Dudu ndenge azobotama ba mona ndenge azokolela et puis à Dudu azaka soki concert ezani sipembenya na ba matonge abande beaucoup puisque ya a moi iloka malili ekitse mungongo moi iloka kolia posa nini ekanga libumu naza awa nazozwa mama za mpanzi na ngai na kosola na ye par rapport ka ya matanga oyo poto zolela biso nyonso na ba. Bonjour maman, kombo nani Dudu azaki nani epa na yo et puis yo pe oza nani epa ya Dudu? Ngai maman je pense aboli ya Dudu na kati ya famille bota wana azaki leki na biso penza leki ya makila ya famille penza tozo esika moko ekoli esika moko nazotembe la classe esika moko esika na ye ya kosakana awa esika na ye ya kolia awa esika na ye ya kopema awa donc nyonso mpona ye alors yango wana biso oza baya na ye tolingi ekele mosika te biso moko banatif tovandi yokabola pasi wana na bandeko mosusu eza pasi kokabwana yanga na aleki na nga Dudu donc amarke biso makasi esali pasi si on a vu ça moi na 22h moi na yeko yela nga téléphone na maman nazo mona eloko mona Facebook yo koti na Facebook na bité na koti te moi nazo balanga zo lenga azu téléphone na fungula tsemina na makolo na vanda ki sango ekuta ki ekana ndakwa na vanda ki na kiti place nde azu téléphone na tsemina na makolo na tali na beta ki cri na koki même pas na vandi banda wa 2h30 nazo lela kaka Nathalie va vite passer ensemble. Donc tout ça li va vie ensemble. Tout ça kanye longo, to le longo, ko uta kuna to kutina na sali au botoli, au lait. Ngana kutina loko au botoli. Tout ça vraiment en famille. To perdre star na kati ya matonge. Tout ça na ba star na kati ya matonge li balé beaucoup la tika biso, les lopé Dudu azo tika biso na pasine so boyo. Wana remplaçant Azadi kaka nzambe mutu ayebi c'est mon premier à kopesa biso mususu donc perdre l'élément moko très cher alors que ça na pasi wana nzambe mutu ayebi
kosisa biso pasi wana. Nzambe mutebi kosisa bino pasi wana maman Doudou parce que lobi bokola kina Doudou bo passer vraiment vie ensemble. Tant boande kokola na ye Doudou ko na kokola na ye na bo mwana na ye abandaki ko passer vie ndenge nini. Abandaki vie na ye kitoko. Atangi ba classe na ye. Tango asisi ba classe alingaki ko embrasser ma musique. Akena chem yetu. Tange bouge. Continue au mususu wana. Après le gola aki ko kota na Zaiko papa na ye wana za papa na ye. Nyoka longwa. Wana za papa na ye pour enfant chéri na ye. Enfant chéri na ye. Enfant chéri na ye c'est dans la bombe Zaiko vanda awa. Le kabali mwana moko vraiment poli. Alaki poli. Mwana malamu atika na mutu na likamute. Wana ezaka atike pondenga akufi parce que baba muso akufi ataza ye mabako matujo malamu. Non, et pas Doudou. Ato bandi masimani bana seti na coin ukuluka histoire Doudou. Ataza musika so ayoki na likambo, il faut y assister, il faut participer. Celui pas azana sur place, azana bino tongo butu poko esika na ye akokota koti kuna bimi azomi avandi azukiti. Donc il pas na ye za po Doudou profiter. Bola ma Doudou fait ganga. Bola ma Doudou fait ganga. Doudou bisons to ebi Doudou adula zayi monta clash te monta polémique te. Maman nazo sukisa na yo message ni okoko lancer na ba konzi na biso na maman ministre culture et art par rapport ya ba obsèque ya Doudou adula. Vraiment na ko senga na ministre culture et art Yolande Elebe na yebi pas ali sœur ya mwana na ngai. Babimi ona bo papa ona mwasi. Tant mwana nga wana kufina Afrique du Sud Yolanda zaki na sona matanga awa na Rita Bola donc senga na bango batika biso te tango akomona nini oyo akomona ke oui eza famille na ngai donc Yolanda tika biso te asala tous les moyens ba expatrier pour Doudouya pour tokabwana ye mais sengo nyonso pe lotika ipe na mboka na ye asuka c'est ça na sengi vraiment na gouvernement na ye ministre na papa na ye ya musala nyoka longo ya Josa voilà kota elongo na bango bakoka kusunga biso kor ya Doudou et ya soki ye ekoza malamu batia epe na musée ndenge batiaka baninga mususu kwa la star et ape na place des artistes oui wana obligatoire ekozala après tout les canaux tika na mboka ya Kembo ebi ke bakoyamba epe kuna na esengo po azaki pe muto esengo. Merci beaucoup maman Hortense ezo sala pasi ezo sala mawa moria Doudou adula mama senga sinya bi mwana Doudou adula aza mopanzi kuna da nichimanga na ebite so to ko zoyer aloba pendenga yambaki nouvelle wana donc tozolela kaka MJT tozana famille biologique. Il y a Doudou Kabola bango parce que Doudou Adoula azaka être cher pour na biso Doudou Adoula asali et belé na musique na biso à Congo côté animation Doudou Adoula vraiment aza modèle aza exemple bano bae lelo na animation baza ko landa vraiment lokolo il y a Doudou Adoula na mopanzi nanga na zana elenge mobali kitoko bozo mona déjà longue physionomie déjà ezoloba parce que ressemblance ezali ezola biso directement Doudou Adoula. Bien que y aza marron Doudou aza pembe donc maquillé ça toujours parce que baza la même son Aden moko. Bonjour mon frère. Bonjour maman. Kombo nani? Comme on a Popol. Popol uzanani et pas Doudou et Doudou aza nani? Oui. Aza papa. Onanga. Oui. Aza camarade, aza nyonso pona biso. Donc mingi ya oloba vraiment na ko même pas ko oh quand même pas koloba ça se voit à l'œil uni yoza mwana oza 40e na bano Doudou aboti c'est mon grand frère naïe mon grand frère oui grand frère naïe il né na bango babotami na 5 babotami baza 5 papa yangaza mwana liboso après mususu aza na bibo mususu aza na poto ou baza na ko ya mwasi akufa elas Doudou ndazaki mwana suka Doudou azaki mwana suka boyambaki nouvelle ya mona ndenge nini koyamba yango apasi na motema mutu moko tasepelaka na liwa ntango nouvelle eyaka tolelaki
mingi oloba eza te, je crois Doudou akufi libanda mboka. Ah na moun bobandi déjà matanga, bobandi déjà kovanda, bobandi déjà kolala et famille Doudou à part bino famille biologique, azaki pe na famille na musicale. O tozo mona numéro 1 nango eza nyoka longo, tozo mona pe bande koné mususu pe azaiko o bazali banda mboka. Na ebité soko koza na liloba o ko lancer et pa ya Josa nyoka longo o azolanda na moment oyo par rapport ya ba obsèque ya Doudou. Oh, ngana kosenga na pona nga tubenga kai tonton Josa. Tonton Josa azolanda yo. Tonton Josa pona nga oyo okosala biso cadeau. Eza cadeau, eza que corps na yo, très corps na yo, eza ya Kinshasa. Yango nde vraiment onga souci nanga. Yango mingi ya kolobeza te na okoka même pas kolobeza. Mingi ya kolobeza te non zo tant mingi te parce que oza vraiment abati. Na ebité soko bakisa moi liloba kaya mukie poto kabwana yo pona lelo. Poto kabwana ngai. Maman eza pasi. Kozanga Doudou adula. Oya za nazo bana na répéter ngo lisusu. Aza papa, aza ami, aza ki nyonso pona biso. Aza ki nyonso pona nga. Pona koli na maboko na ye. Vraiment, mon dit mon aïe épée manakimia. Nzambe bakoko abatela ye. Nzamba bakoko abatela epe ayamba vraiment molimo na ye enfin te eba na couper manakimia parce que Doudou azaki na monta ba clash te Doudou azaki na monta to chete Doudou azaki toujours poli azaki toujours gentil la preuve année isoké na ba concert na bon au monde est toujours souriant ya sekane toujours un problème na motute biso MJ télévision nga pe Sidi Bati Dani Chimanga Flair Monde HD to kaboli mawa na bino je crois que to banda ko leka poto zwaka ba to zwa bino ba interview to e ba matanga ezokende ndenge nini corps ekoya jour nini to banda vraiment ko leka awa na suka ezosala pasi donc nazobeta susete na bandeko na biso ya musique ba musicien nyonso en tout cas Doudou azaki mutu ya polémique te Doudou azaki mutu ya rando te Doudou ano 15 jours azwaka téléphone na ye to pa lekine émission moko abandi ko clasher ba musicien mususu to pa bandi ko clasher ba ene na ye Doudou atikala ko sala ngote Doudou azaki toujours na bolingo Doudou adula nande pe lelo atiki biso Doudou atikali ko swana na mutu te muningane ya musique Doudou atikali ko sala yango te donc MJ télévision to kitaki a na masimanimba A71 bisika Doudou adula abotama bisika Doudou adula baba kunda motolo na ye bino bozo mitungisa maboza na poto boza na Kinshasa boza partout dans le monde bozo tuna Sylvie Bahati matanga Doudou adula Kinshasa koza wapi matanga Doudou adula ezesika ko bunga te soka oyena matonge couloir wana couloir madeko ko koti masimanimba tina suka masimanimba A71 okobona parce que place matanga ebunga na kato mona famille Doudou evandi wana bana quartier ba vandi wana merci beaucoup na Josa nyoka longo ozali toujours en commun accord na famille Doudou ya poto ya awape oza toujours kobenga et puis souci ya nyoka longo ezali que Doudou adula cordon et ya awa akundama awa ba rendre e ba dernier hommage parce que Doudou adula asale belé pona zaiko Doudou adula aza parmi ba grand animateur ya mboka na biso donc ba animateur pe obozana poto obozali awa bosangana par rapport à matango bosandi bosaki na matanga ya nono atalaku lobe so bisika bozana France kuna bosangana na ba CNN bino nyonso bosangana pona kolela Doudou adula azaki mutu ya kimia Doudou adula abinisaka biso Doudou adula sepelisaka nani sepelisaka matoi na biso et puis aningisaka mwa loketo na biso na lelo to suki awa et merci beaucoup na famille ya Doudou adula oza na masimanimba na ndenge bandimaki to sa na bango interview bien que bazoko kakoloba te en tout cas merci beaucoup merci na bino nyonso obolanda ki émission oyo merci na la première dame d'Orléans madame Mami Wanjamote ma papa Misha et merci na Dani Chimanga papa Darvi pona lelo to suki awa ba programme ba obsèque déroulement bokozwango toujours awa na chaîne na biso MJ télévision to suki na biso a commentaire au sa mingi zate bye.